tolanda lisolo za kokoba 5e partie oyo likambo oyo tolobi confiance nde bomaka ekomi Steven abanda kobenga azoyamba te me kaka kabenga na yo moto na ngabenga ezaka likambo keno bosolo esi nango voilà alinga réparer badega to ndenge nini oh sikomoni telefone nango bakangi soit tete sikwa akangelinga telefone si oto so ndenge nini non kobanga na oti yo déjà oyebi ke ozwi position soka ye bosololi soki pe likambe bebi bobongisi kobanga te zoka bazoloba makambo mosusu Morgan est très fâché abandi aye Steven aye malembe te tango ba vérité yebanaka nzoka moto bozopesa na mbote nzoka ye mobomi Steven aye na mfuluba moto na ngai Morgan nzone zakiyo yoka Morgan yoka nga expliquer yo ça li comme nego kansate nzoka zakiyo assassin coup de poing tikanga na bitikanga na corriger ye nzoka di zakiye nalobi tela okoye bangai okofuta nalobi bien akaneli okofuta ngo nzoka obomande konangai akufa yondo bomaye assassin asa criminel tikana no bosola te tikana no te mais tema kama soluka vraiment webinin nabi na kozongela yo Morgan na comprendre mobomi nzoka bakufela ndeko tela moto bomaka yeyo lelo moto ango pe Steven ayeli masola bolingo na famille yango beau-frère mobomi beau-frère assassin avanda moto nanga vanda pema na yo tika bakanda neza lokola ya moto sakufa kobanga te po muta kufa kobangisa ote premier ministre piko za tempoti oyebi na mokili premier ministre za solution nango et problème nyonso ezalaka pe attaché une solution problème awa sikoyo eza boye soki lelo bozoyokana te esimbi te bapesaka ata yango sikoyo ntango ekosala na ndenge nango ndenge naza awa te moto na yo babenganga waya moto azangaka likambo te azanga solution te alors que Steven na ntango wana comprendre ke likambo eleka kala esila te nzoka lelo ezongi affaire ya crime na famille yango voilà totala Morgan alembi abenga beau frère alors que c'est lui l'assassin. Oh mais on le met le côté elunga mabweli comme nini ko azolo bakaka te nazolela parce que na makambo oyo nani asala ye osala nani nazotala likambo ememi mawa pe tolela eyeli biso malheur nazolela mpona likambo ekweli biso ozolobela nani wana nayebi kosiko nani abomaka ndeko na ngai ya lipasa pe mama na ngai yesu moto abomaki assassin moni ye moto ngo nani eza Steven Steven donc ndenge Steven o beau-frère tozomona awa eza nde ye lokola likambo ebali kotambola seke eza sous secrétaire alobi Steven ye nde assassin me ndeni Steven akosa makambo boza sio na makambo yango koloba nanga te tika nakoboma ye mpe nakozala sûr ke Steven afuta na oyo asali yo zana noza sûr na makambo yango oyo nzambe me kosala eloko bozoba te o Steven ye nde mobomi kokamwa sango bandi kotambola bato bakomi koyoka nzoka bakufela ndeko akufa na crime assassinat meurtre
nzoka bato mosusu bazokota makambo oyo bango na bango batraitre. Moninga nanga na memio awa pona lobaka boye pe nakolo bango de fois nakobandela omoni Monsieur Morgan, pardon, Luka esika na motema na yo. Nabi kozo esika na motema pe. Limbisa moninga nanga Steven, pardon. Ele kakaka yoka ngai. Likambo ya kolimbisa zakate après jugement. Oui bien malamu. Mais non, ça pensa mbete olingo juger banani ba vivant to ba mort. Eloko ya salaka. Et c'est jugé déjà. Et là, il y a salade na exécuter jugement. Ah. Osolo ba makamba ko exécuter jugement moteti ka mokilo. Hey, makamba ko kamwa. Malembe. Talakita motema tena se kopanikete. Bon, vérité na likambo ezaka ke avant oso décision makasi na vie na yo. Yeba yango, esengelo kanisa na balami balé. C'est parce que au moment où décision zomi au sait le ko ko suko bongisa te o zala très prudent. Oui bien ndika kazola ndanzelango obi nzelango so mona ngo ka bien d'après yo mena suke ko beba ezati na tena lobela yo nabi nanga ba danger na ba conséquences na sepelikas. OK, merci. Morgan très fâché asalanine assez vengé asalanine yé pas boma. Alors que vérité yebani bato pe bakotika te. Polibota bakufela ndeko, bakufela mama baza kolela. Makamba susa nde yango. Mais makamba nini? Alobi asimba banguya molili. Ake na nganga. Ake ko simba banguya mosusu. Asela ngoni nyo. Nyo soka pona ko boma mutu. Tolanda. Eloko nina kosala na nguya oyo nganga ko pesa ye. Nandimiteka ozokende ko bongisa. Nandimiteka azokende ko tonga. Azokende ko bongisa te, azokende ko bebisa. Suspense. Kande mati. Tango kande sai mati motasala ka okara ya lingi. Nzoka nyoso na pe bomaka kaka. Morgan akotinda kwa nganga. Esi alakaka ndeko na ye alobaka na lipasa na ya kufa na kosala nyeso na fanjeli wana yo. Morgan akena nganga telema Morgan telema zoe lokoyo yomela yango abandi pe komela bimela mela mela yango mela mela ekosala yo bien. Pourtant tunite soki ba mela rango pona nini? Soki ba conséquence 50 ndimi na ye. Transformation yoka banguya. Amela boye ba milinga. Voilà chalet. Il s'est manifesté ntinga. Eliko ba kayambi banguya mosusu. Kaka esika tozali, esika Steven azali. Voilà totala. Masolo ya mwana mwasi masolo bolingo bandeko komi piégé Gabriel amemi ngambo mais chérie vraiment balo kenda obema okenda ka ndengwana jamais la colocation na mona longino ba assassin oyo mais yoka na lobela kiyo je suis désolé na nyoso wana mafu Steven longwa pena tela nanga na yeko so biloko nanga na kende yoka te mais ça mobile na yo tala ko bande ya kutu te mobile ya nani na benango mobile yao. Gabriela pa lobi bon lokola osoki ndamba bolingo sepela na ndambo wane koki bolingo terminé et voilà nzoka elongia basassin ebimi na poisa bango pesi bakunda ndeko. Qu'est-ce que c'est koki ko ekolela te pardon tika na yo Gabriela ekoki sikoyo nasali ni epona mérité makamba boye mabe na ngani nasali nasali nani mabe na mokili oyo nina ngobo eko mabe ngo kaka ngai nasali nani mabe tala komi condamné te
osali no pe mabe na mutu te oyebengo bien. Hein? Mais c'est quand bien le cas possible comprendre. Et ça ne sont qu'à Steven Dem Tabomara de Konabino. N'est que ça facilité, mais comprendre, ce n'est pas le moment. Kobanga na ote. Hein, tout ira bien. Ta la gobongate gozala bien dengeni. E gozala bien dengeni lo banan. Sikotala ndenge konanga siliki na yebi. Est-ce que yo kati ye pa ovanda ka ndengwana andimi na ye alobi pe le côté amonaka muta renier na ye. Oh kolela te ko pardon Gabriela te. Nebi ke makamango za passe. Hein, ça va zana kimia, hein? Tout ira bien. Hein, kobanga te, hein, ça va zela no, zela. Au moins sikoyo. Bazwa décision, babosa na balimbisa, to ba se venger. Mais moto yonde Morgan azonga kakaka esika bakunda lipasa. Alakaki akozwa assassin lelo azuye. Ah, etikale sikoyo. Ceux qui masolo vengeance toyebite. Mowe abimi atelemi wana liboso na ye. Michael abimi na molimo. Esika Morgan azoluka sûrement abeta lisolo uswata lobela eloko moko. Esi namoni ye Michael, namoni assassin. Ah, mowe ye wana telemi na molimo. Disparu. Ah, accord ezali que c'est le temps de se venger toté. Balandela likambo et pas boma bango pe na tourna bango toyebite. Alors que kande bandi, ceux qui kande bandi bande kona sima motoko boma. Voilà na baktango boyende ko soki sala kiyo. Sûrement bakanda nyo somokile linga ke banda ko sala karawana. Yo pe na tourna yo lingo zong sa mabe na mabe. Esika tozali couloir. Oh, moto nga soko ta boneli liko. Te yende mutaye na faire bien wa. Ah, affaire ngwa ngani. Oh, za calme ko affaire kitoko ko leko tonda. Affaire ekoti bakuluna. Bon, na tse 200,000 naira kuna. Morgana komo kota makamaro na bande ngoyo. Esika toke manduki ezali. Ah, ça va. Moto nanga eza ndenge ni. Sikoyo, pesa na confiance, nasani pona yo. Olingi na bomela Obama. Kombo na Steve. Steve. Nalingi akufa. Bon, wana yo osola kele mabe, pamba, ça kufi déjà. Ah, ça kufi déjà makambo salemi. Bon, adresse neza wana biloko ekopesa bilo référence neza wana. Moto moko akokufa. Morgan akepa ya bakuluna. Alobi bino ba criminel, bino ba tueur professionnel. Bino boyamba na bino lisolo boli ya botonda. Mais affaire oyo na occasion. Aluki vengeance indirectement. Makamni bango etikali basala, baluka Steve babomaye. Yepe na nzela Steven azaki na quelque part. Yepe ayebi kabani mokone malamu. Azaki wana na motuka. Tango kaka alinga kende. Nzoka bato bazako surveiller mouvement. Po bafuti bato moko mbongo tomoni. Elonge ngo yango elonge kuluna. Oyo elonge kuluna azole kaka bakote wana abimisa manduki. Coup de feu. Elela na balabala na moyi makasi bandeko mutabuki abiki na liwa. Tela bomo ya moto na danger. Steven abate manzela nini po bango pe baza sima. Suspense. Oh, tela ye kuna Gabriel. Alobi libalo yo, en tout cas ça piégé. Bolingo yo, eza mal placé. Asiliki pa bimi na masolo ango. Asalaki na nzela. Na motuka azako kende. Allô? Ouais, bonjour. Stone, kata masolo. Soki ye Stephen abengi yo, oya ochanga moral. Pona kene na songela ye tika na yo. Ye, nini? Zelana, pardon, olobi nini wana? Tela, babeti Stephen Masasi. Oyoki di solo ndenge changer ton, et changer niveau ya ilobeli.
babezi lisasi wapi mokoni ni kwa kufi esiye wapi yo asana nu azopema lobana nuko abani ko banga tema ka mususu mais yo moto boyi mobile lobiki aza assassin ok na yo lobi sur décision na téléphone babengi balobi ka sur lisasi obandi kolela seke mwana mwasa saki basambla oyo elingi koloba ke bolingo silaki te eza nanu ndenge nini makambo mosusu ezozongiso na nsima yeyo alali babeta lisasi voilà akoti libota oyo batimbeli ke yenda assassin eza nango makambo ezalaka moto na ngai tana action nyonso moto asali yo yebaki bazongisaka mpe langage ezalaka boni boye koti waki mboka tala soki abandi yo mpe zongisa moko akoti Gabriel atali amoni donc soki motema eza na bolingo ko bandeko kosala semblant te aya boye amoni makambo solo nene selo makambo boye ebongo nani susu eza ndeko na yo ah bon Gabriel a comprendre que Morgan oui eza Morgan yango bandeko kosala semblant te na bamamba bolingwa Gabriela asala ki semblant ke na jeu décision na boyi yo oza assassin aye kotala assassin amoni pas assassin abali koyoka kanda ya na ye tango abimi akei voilà ye patikali lokola moto akobela mais yaya pona nini ko okosala makambo boye po nini osele mabe po nini ko yaya olinga ko boma yo yebi olinga ko boma pona nini ko oyebi tala nazokamwa makambo zosala ndeko nanga ce n'est pas comme ça okamu singai nazoyeba kutu te ndenge nini kutu mwana mobali wana convaincre yo ti bolingani olingo boma mobali nanga sikoyo ngana koma veuve asa mobali na yo te na boyango yende mutaza assassin aboma mama na yo pa aboma ndeko na mobali mais abala ngai asa mobali na ngai siko na oloba nini naza siko mwasi na ye mobali na ngai awa naza na alliance na loboko tala ebonga siko naza nani sikoyo nakomi diable sikoyo nakomi satana na yebi so bieke naza ya na yo esenge yo nanga siko to kubundisa ennemi moko nalobi pardon tika ye pardon kosele mabete pardon na bondeli yo pardon tika ye kosele mabete bandeko likamba kokamwa akomi ko protéger Steven likola bolingo na libala alors que Steven yende assassin ndeko na tango wana Morgan très fâché nde saboma mutu aboma sikoyo mobali oyo leki alingi alobi raison nanga na bomanda assassin ozoba te makambo nazo lobawa ozokoponenga te oyebia to tika mutebo na famille oyo aboma ndeko na ngai abomi mama ekoki te tango azoloba mikalikali akwei na mabele akwei na se toyoka sangwa mawa te bandeko makambo ngo bani boye ndenge nini na bato bakomi kopike ba crise Gabriela yebi te oyo nini te Gabriela lamuka no ake l'hôpital siko ndenge nini leki na ngai bon azo répondre na bien na ba traitement mais tomeki ko stabiliser ndenge na lobi bon singala fanda un jour comme ça lobi to bimisier bon bien que cause likambango na ndimi keza ona zo kanisa olingolo banini wana oyebi te nebi na ngate yelo nini wana asana semi mbanu nini asana nini asana semi pe esengeli to traiter avec beaucoup de prudence sinon toya osala ba dégâts yoka nga docteur yoka nazana poste ya zemi wana te sala fortement longolela nga zemi wana yo yebisanga combien facture na kofuta nazana poste ka ndo longolela nga zemi wana Monsieur Morgan mais asande ko na ote leki na yo mwasi pa bala nalobi tali yote wone sema kam na yote nalobi nazana hôpital yo sali kam ngana lobeli yo ona lobi ko kisala yango ko tu nanga te etali yo sana kimia bon likamba ogange za on ne sait pas la raison bon na otani na kosala siko lobaka combien pesa nga ba coordonner ou bien soki bozana compte bancaire na sala virement te ko se déranger te pona mbongo te ngana kosala musana ngai ok merci
makambo ezo bakama bakoma na hôpital nzoka nde leki ti azokweya ba effet ya zemi. Hey, oui, Chisom, allô? Comment ça va? Ouais, ngape na sala bien. Bon, na ebite est-ce que vous occupé na tango place oza wana to ndenge. Bon. Na linga ko edenga ko kene ko so Gabriela na hôpital. Lelo ba fa bimisa yi. Ok, ça va. Bon, d'accord, Likambouté. Ça va, merci d'avance. Abengi Chisom moninga ya Gabriela. Alembi. Alobi yokende. Bimisa en hôpital. Bazofan d'ensemble. Ninga ka tuzomona. Wa, voilà te komi. Siko, olingo liya nini yo? Et l'autre côté. Tika. Ah, olingo lo bakolie le côté nengeni. Oh Gabriela, vraiment. Docteur alobi bien. Nasala nyoso opema, olala, olia, tala. Okite omata. Nazolu keloko na lamba kuna pona yo. Okite omata koliango. Oh, mais avant cela. Sikoyo, olingo sala siko nini na vi na yo na minute oyo. Action yo olingo sala. Bon, na souhaite que na yeba nini na kosala. Mais na yebite bon tala Gabriela. Poni nite osongeli mobali na yo, boke bosololi boyo kalaka bien bo vanda ka nde bosola. Chisom. Bonne solo balanga magamba boy. Yo pe. Ndenge solo balanga yi. So le menga na ndako na yo lobana yo, nakanga na kene na lukata na hotel na vanda. Tala. Tala ko comprendre nga mabete. S'il te plaît, pardon. Pardon. Osa moninga na ngai. Ndenge na sa pembe na yo ezo salanga bien. Mais na linka na yeba de ba plan na ba action na yo. Soki ko zongela mobali na yo sa ide mabe, pardon. Luka o divorcer, boka bwana bino. Babula ngwe bandi. Tena ko sala ngopeti. Oh, mais siko elo ni ko sala kaso yebite o yebite. Ah. Tena yebi na ngate. Chisom na yebite. Naza na confusion. Na yebite. Bon, si on a commis lokola entre le marteau et l'enclume, Satanana mba ebale na sima. Réaction bande ko makamango yango yo. Po biso ba batu ba totimba ba mpaka lokola biso bo totimbeli déjà. Nsoka Gabriela ke ko sanza soki botuninga na koloba pe vérité. Et voilà, nzoka zemi ya Steven eza na kati. Na tango yo pe mutakaboli moninga zate, divorce eza na ngote. Ezaka likamunde, bato salibala o ezobota mwana. Gabriela, siko okosani na likamboyo. Lobanan. Ozoba soni ni wana. Nasa soni. Nasolo bela yo ozana zemi. Oh. Ngai nazana zemi. Mbano. Pardon. Tala Gabriela. Naza mwasi. Pe ndenge kaka Nathalie Oboeko, nazemi ndenge komi kosala yo, muta obombela ngo moto te. Ela. Tala yo kanga malamu. Tala sikoyo. Esengelo lobela likambo yo. Komi likambo mwana za na kati. Kotike libanda te. Boyo kana ka bino mbali. Nebi pa nazo belo boy. Nazana nga nazemi te. Ela, o nazolo ba na yebi. Na yebi poni nazolo ba boy. Siko basala konini. Tala mokolango famille. Tomona Steven, na bapaka. Banoko, batataleki. Sirma likambo moko asali a evandisi bango basolola. Mais viens na biso pe toyebi na compagnie. Ba ope basalaka na compagnie tata ya ba Morgan. Esika lisole bandaka. Babani ko mirmire. Likambo bayeli nano balobi te. Eloko nini kase sangisi bato na jeune homme. Toyebi te. Awa pe Morgan ayeba ndeko babunda te. Po likambo ese kotisikanda. Siko yosa nini hao. Na tuni yo ozosa suni nao. Moto alingi nini hao. Malembe Morgan.
tala ko bana ngati na sana kimia oh tala na sana posa tibo pesa ngebe explication tala na minute yo mutayo ka mutute tala bango nyoso kasi balongwa baki na bango tala ye awa ko na mona ete tala toso comprendre ko sana kanda mwana tika siko mongo wana ni nazo kawo mongongo oh wana Morgan de Chief Lawrence Morgan oh yosa nini hao ozomona nga sute kasi tenga pena ye ana mwana nga Steven oh nzoka libota moko toyeko senga pardon bon ndenge liwaya ndeko na bino akufaki yango na toye awa tosolola hey Steve mwana ngai tela mokilo ndenge tozali nzoka tato ya salaka na kompania ba Morgan aza tata na Steve toyebaka te abandi kobeta lisolo tozalaka te na tango wana nzoka makambo ebatama yango oyo mokolo moko mibali bazokopota mbangu moko asimbi machete epasoli vie na biso pe Chief Lawrence aoleka bakote wana atala boye bakulu na te mibali bayokani te moko abimisi manduki seka za kulu na peko na balabala coup de feu bayokani te na nini kopi nini kopa ngondenge nini toyebi bango te bandeko talaka lisolo moko ebandi moto azobeta ka lisolo tolanda lokolo na ngai lokolo pardon kobomanga te bon omonia mutabebisaka bafaire batikaka ete ozo comprendre pasola elo epasoli akata moto ngo nani ye azotala nzoka vie Lawrence azaki wana azaki komona avivre bevenema oyo nyonso c'est de l'histoire tango wala tozomona ye nanu jeune avandi abandi kokanisa toloba koboni sima befort nyonso vraiment biso totie na compagnie oyo to travailler to kembi siko moto oyo abandi koloba ke non azo préparer bana na mibali baya kosala ya pema ba patron ekoma bana ye ekomi nini elingo loba ke soki na permettre makambo boye salema donc bana na ye soki ba ye babandi kosala na compagnie ale bakomi bakonzi biso sela bango bon nga siko na ba effort na nga nyonso bafuti nga rien tango mopao compagnie esalaki na mokolo nango ase décider amema bana na ye vie na biso asiliki alobi jamais bana na ye bayawa biso befort na biso kende pamba jamais masolo akala ezongi ebandi koyebana nzoka makambo yango bato mosusu bayambi yango mabe awa toza wapi kaka ye na moto pembeni bakobeta masolo mpe komela molangi bon likambo te bon nakomisana no nzambe bon makambo ndo ezokende bon nazaka desengo po bon ezaka keno tokende ya kolia bambongo moka bakaniaka na moyibi te mbala oyo tozolia mpenza na propre bon omoni nini Henri nazaka nesengo ntango nazotala makambo ndenge tozokende ndenge tobanda bastratégie tosala mpe lelo tala compagnie esalami bato nyonso bamosepela bakoki kose retrouve tokende liboso bon namoni ndenge olobi eza malamu oyokaki te ke boss na biso alingi atika mazoya na bana na ye basala batravaille na place na ye bon eboma beza wapi vraiment na befort biso tosala compagnie telemi tasone makambe vandi mais esengelaki quand même motalandie quand même na hiérarchie na pouvoir ce qui azate mutu mususu alandi sa yo simangai bon ndenge nini boss tokomata na mosala ndenge nini tozo ba poste ya bien bana na ye bayana no likolo bavandi bazo renier sikoyo ebana ndenge nini siko biso tomata ndenge nini toumeli tobose tonyokwami bon nalingo kanisa malamu monsieur Henri exactement oloni olingo loba wana omoni bon ndenge teli makambo teli compagnie oyo décision ezalaka ya boss ya ye pe décision na ye etikalaka
Si vous avez que non, tout ça obligé à tout ça y est. Ah. En tout cas, fallait au kanisa nanu. Pe au raisonner nini yo sengelo sala. Masole bandi kokola. Kala. Bon, nandimi ke ndenge yo viens nga Lawrence. Moto monene. Nti to fandi osomelinga molangi penza kuti na lingaka likambo zaliao. Te. Kolo bebelete. Hein? Omoni eloko moko nga na sala kizaka boyi. Soki na tali likambo na sala ka action bala moko. Bon. Omonde sikoyo makambo ezokoma bato nyonso bango lela pe na minute oyo nga pe nalobi yo nanga tofanda tosolola. Bon ça va viens nanga na oraisonner penza na lele yango fort. Victor omoni boss na biso boss a compagnie a eu décision qui non ba na il faut ba y travailler. Ah oui na yoka kisangwa ngweza ndengeni. Bon mabeza wapi? Bon mabeza wapi bon nasanga na problème nango te mais nalika hotel yango na ndenge moko boyi. Tela nan. Ndenge ni yako ye na baya na ye. Bon bazwa contrôle ya compagnie sika na ye. Donc iliko lo bakeno ba na ye peso ki bazate ba na bakoko bakoya bafandi na place wana. So biso to suka wapi to matate. Donc biso to kufa ka wana na buloto sala. Ah. Ngana okamwa. Morgan. Tia so botama. Ngai na yebi. Na kota ke compagnie otango mwasi patron za na zemi. Mwana botami. Tozo kene kutu ba église to kene ko sala cérémonie pour la baptême mwana ngana zalaka. Morgan na ebini na mosalo. Ah bon? Nabi eloko solo basikoyo. Siko na comprendre. Na comprendre malamu. Bon, esenge to sala eloko moko mbangwa. Ah OK. Non, ilikambo msusu za na sima. Faut talela ngo malamu. Nzoka batu bafanda ka baloba contre patron na bango. Babandi ko boya décision que patron aya na bana na ye. Basala na sika na ye. Bon, omoni makambo lobela nga jiwana na ye ko raisonner na boulé. Siko eloni obulé. Bon, likamba succession na compagnie oyo. Oh. Ah, OK. Ah, wanande, ça va? Siko yo moni ndengeni. Esengeli to lobela moto wango. To episa patron, to sola na ye. A raisonner lokola biso. A kanisa nanu deux fois. OK, ça va? Est-ce que au soli siko na Victor na likambango? Bien sûr. Ouais, c'est intéressant. Allô? Oh, osa piko vient biso lo Lawrence osa piko to c'est là yo wate nteka to kana to so na mutongo. Bona soka hotel, olobi nini? Na lobi yo za wapi si to moni déjà to c'est la ka yo. Ngana Victor si to komi to c'est la ka yo ya comme ça to tuta mutongo comme ça to yeba to sola. OK. Allô? Nzoka za pembeni wana zo tala zo gete bango. Bon, au monde lenga na ya, mais eloko mo bo salami awa. Bon, et empêcher ngana kende. Bon, ça va. Na ministre bo sola kaka. Comme ça bo pesa ka rapport ne mambeleka. Oh, et bo kwa lobi ni na sawa. Bon, na kanisi awya sauter. Alobi. Tolobaka na boss ke no ya oyate comme ça biso to sola ka ne makamanga zali. Nzoka moto yo pa batami na sima azana ba projet mosusu. Mais vini biso zaka matete. Ba faire ni nezoki mise na moyi makasi na bambangu na manduki. Moto asa dangereux. Abanda ko sala makamusu batu bayebi te. Akomi ko sala ba frontement. Ah, nzoka ba kopa ngompe er moko zo bêtiser et percuter bango na bango babeta na masasi coup de feu. Banani oyo bazoka na bango te kaka. Tala batongo ba jara batwango bazo coopérer pe. Ba petit garçon oyo bazako to ba irresponsable. Nzoka nde makambo ezalaki kobeba entre bango. Mais viens na biso Lawrence. Makamba compagnie yango kaka ya azosala azokimela bambangu. Nini sala maka bambangu ebandi. Bambangu ebandi ye wana bazokima na masasi na sima.
nsima na yango kaka ye na motuka pemi asutuki moto suspect boye. Allô? Oh, bon, ça va aussi si kopango hein? Bon, ça va namona bino kalate. Basilisi likambo. Likambo nini? Oh, batu bagomo kima na masasi. Kosuka wapi bandeko moto toyebaka malamu te. Lelo akoma aveugle, nazo rappeler que nyonso tozomona eza déjà histoire. Et c'est le cas kala bandi ko beta lisolo o batu bayebi te. Mokolango ye Victor na Henri. Enfin bavandi. Fallait basola na boss na bango. Omoni makamango na bande koloba. Tala moto yo. Asa penza moto moka luki kokoto. Asa égoïste. Asa ingrat. Do alingi bisoto tika la besclave na ye. Famille na ye bakoma ba maître bisoto za besclave. Na bande ko suspecter moto banda kala. Na bande ko suspecter ye. Ke na ndimaki ke loko moke batema so lobela bisote. Oui oui. Bon, si ko bisoto sani. Ah bon, exactement. Bisoto sani na minute il faut ça quelque chose. To sala ngo pemba ngo to tarder te. Bangwana bakomi misatu bayokana. Décision ya patron na bango sirma yango nde baboyi. Basalaka compagnie moko je le rappelle. Na histoire tellement makambo basalaka. Nzoka bake koyokana to jire. Likambo to kosala. Oyo tolingi to la décision. Jire na makila na yo que jamais oko trahir bazalaki misatu. Na ye, na Victor, na Henri, balobi toko signé. Likambo yo etika la secret, likambango nini? Tala bato balinga kambongo. Balingi basala moto mabe bayokani bango misato. Bako bomba secret, makila petangi. Alors, messieurs, bon, nane to sali boy. Ele koloba ke biso nyoso to jire. Ke biso misato to bombi secret. Awa. Banda lelo na bandeli. Mo kote na biso nyoso awa. Akoki ko beta lisolo libanda. Oya ko meka ko fongola monoko. A révéler lisolo o na bato. Soki ka ko meki. En tout cas na jire muto na fakufa. Est-ce que to yokaniti? Est-ce que ça bon côté? Ok, ça va, toyokani. Nzoka bato bazoyokana likambo. Alors que babosani que maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. Confiance et bomaka. Bayokani, balamu, mais lobi ekoyebana. À suivre bandeko. Sixième partie etikali. Ebe telebiso histoire oyo batu bayebaka te. À suivre bandeko. Tolanda. Confiance likamboyo, et bomaka. No slow, no spine in the rock.